Sans plus tarder, tokofungola ba Bible na biso. Let us open up our Bible. Tokotanga na livre ya 2 Samuel, We are in the second book of Samuel, chapitre 24, chapter 24, tokotanga de 17 à 21. from 17 to 31. 2 Samuel, Second book of Samuel, chapitre 24, chapter 24, verset 17 à 21. from 17 to 21. We'll read the English first. Second book of Samuel, chapter 24, 17 to 21. The Bible says, David saw the angel who was killing the people and said to the Lord, I am the guilty one. I am the one who did wrong. Whatever these poor people done, what have these poor people done? You should punish me and my family. That same day, God went to David and said to him, Go up to Anora's threshing place and build up an altar to the Lord. David obeyed the Lord's command and went as God has told him. Anora looked down and saw the king and his official coming up to him. He threw himself on the floor in front of David and asked, Your Majesty, why are you here? David answered, To buy your threshing place and build up an altar for the Lord in order to stop the epidemic. Take it, Your Majesty. Anora said, and offer to the Lord whatever you wish. Here and these are oxen to burn as an offering on the altar, and here are the yoke and the threshing board to use as a fuel. Araunah gave it all to the king and said to him, May the Lord your God accept your offering. But the king answered, No, I will not. No, I will pay for it. I will not offer to the Lord my God sacrifices that have cost me nothing. And he bought the threshing place and the oxen for 50 pieces of silver. Amen. 2 Samuel chapitre 24, le verset 17 à 24. David, voyant l'ange qui frappait parmi le peuple, dit à l'Éternel, voici, j'ai péché, c'est moi qui suis coupable, mais ces brebis qu'ont-elles fait? Que ta main soit donc sur moi et sur la maison de mon père. Ce jour-là, Gad vint auprès de David et lui dit, monte, élève un autel à l'Éternel dans l'air d'Aravna, les Jébousiens. David monta selon la parole de Gad, comme l'Éternel l'avait ordonné. Aravna regarda et il vit les rois et ses serviteurs qui se dirigeaient vers lui. Et Aravna sortit et se prosterna devant les rois, les visages contre terre. Aravna dit, pourquoi mon Seigneur, les rois viennent-ils vers son serviteur? Et David répondit, pour acheter de toi l'air et pour y bâtir un autel à l'Éternel, afin que la plaie se retire de dessus le peuple. Aravna dit à David, que mon Seigneur les rois prennent l'air et qu'ils y offrent le sacrifice qui lui plaira. Vois, le bœuf seront pour l'holocauste et les chars avec l'attelage serviront de bois. Aravna donna le tout au roi et Aravna dit au roi, que l'Éternel ton Dieu te soit favorable. 24. Mais le roi dit à Aravna, non, je vais l'acheter de toi à prix d'argent. Je n'offrirai point à l'Éternel, mon Dieu, des holocaustes qui ne me coûtent rien. Et David l'acheta, l'air et le bœuf, pour 50 cycles d'argent. Amen. Amen. Nous You allons may prier. take your place. Nous allons prier pour la parole. Let us pray for the word. Nzambe na nguya totiki ntango na maboko na yo. Oyo ayebi mitema bana na ye ezali yo Yesu. Ekomi ntango yo olobela bango Nzambe na nguya. Ngai nalimwa Nzambe na nguya. Yo mokolo liloba ya kolobela bana na yo Nzambe. Nakabi ntango nyonso na maboko na yo.
Na kombo na Yesu, tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Bien-aimé na poko lelo, Beloved, tonight tokolobela sur les hôtels. we are speaking about altars. Bien-aimé, hôtel ezali nanu nini? What is an altar? Hôtel ezali construction moko ya mabanga It is a stone building oyo eserviraka that serve pona ko offrir to offer ba sacrifice sacrifices pona ba divinité. for any divinity. Tango tozolobela sacrifice pona ba divinité, When we say a sacrifice for a God, tozomona nzambe na biso. for us we see our God. Me batu misusu ba offrira ba sacrifice But there are also people who offer pona biloko oyo bango bandimelaka. to what is a divinity. D'où, bien-aimé dans le Seigneur, This is why ezana deux formes ya altar. there are two kinds of altars. Ezali na altar ya nzambe, eza na altar mususu oyo ezali ya batu oyo ba offriraka pona Satana. Bien-aimé, pourquoi tozolobela altar lelo? Na liloba oyo totangi awa, bana Israël bazalaki na problème. Problème na bango ezalaki nini? Nzambe afrapaki bango na peste. Ekomaki ndenge nini? What happened? David abanda kosala recensement. David was doing a census. Bien-aimé, soki otali na Genèse, If you look in the book of Genesis, jour moko Nzambe abimisa Abraham na libanda, after Abraham coming out, ayebisi ye, God told him, tala likolo, look up, omoni ba étoile nyonso oyo. all the stars. Nde kozala nombre ba konte yango, nde kozala nombre ba descendant na yo. That will be your posterity. C'est postérité Nzambe ayebisaki ya Abraham, That one was given to ezalaki Abraham ebele makasi. was numerous. C'est au moyen ko konte bango, It was not to count. mais komi na tango ya David. But in the time of David, David alingi akonte ayeba nombre ba he Israélite. wanted to count them. Oyo Nzambe alobaka bakozala okoki kokonte bango te. But God said there will be numbers. Mais David alingi akonte ayeba ye azaka na bato combien na pays na He ye. wanted to know how many people belong Nzambe to azalaki na this esengo country. te. And God did not like it. Na esengo wana te, And because of that, Nzambe afrape bango na peste. they were struck down. Bien-aimé balobi na mukolo moko. In one day, Soki otangi Bible bene tozokende, if you look the way things were 60 000 going, personnes bakufi. they died a lot. Bakonte 60 000 hommes na mukolo moko. 60,000 men in one day. David azalaki na esengo te. And David was crying out. Pona nini ayebaki eloko ye asalaki. He knew what he did. Tango prophète amoni ye aye koyebisa ye, When the prophet came to him, oyo Nzambe alobaki, give him the word of the Lord. après David kosenga pardon, And he asked for forgiveness. amoni ndenge Nzambe alakisaki ye ndenge ange azoboma bato. He saw according to the way the epidemic was killing people. David alobi Nzambe na nguya, He said, my Lord, ezali ngai nde nasalaki I'm lisumu. the one who have sinned. Bato misusu bazosouffrir mpona nini? They are just being the victim. Bien-aimé, ezala makambo misusu na vie. They are situation in Yo life. ozali innocent mais ozosouffrir nango. You are just being a casualty. Bato wana for things. basalaki eloko te. You did nothing wrong. Ezalaki faute ya mokonzi. It was the king. Yango eke kolata bato. But now people were suffering. Bien-aimé, makambo ozosala lelo, You know what is happening today? okolatisa yango mwana na yo lobi. It can strike your children tomorrow. Yango il faut koyeba kotambola. This is why you need to check the way Il faut you walk, koyeba makambo ozali kosala. to check your walk. Bien-aimé, David avait pleuré. David cried out. Alobi ke aleleli Nzambe. He said, oh Lord. Mais Nzambe atindaki prophète na ye. And the Lord sent his prophet. Prophète wana azali prophète Gad. That was the prophet God. Ake oyebisa David. And he told David Oyo Nzambe alobi asala. the word of the Lord. Alobi kende na lopango moko songolo paka. Go to this compound, Kende osomba mabele wana. buy the land, Otonga alter ya Nzambe. build up an altar. David ayokaki eloko Nzambe alobaki. And David obeyed. Bien-aimé, faut koyeba koyoka basali ya Nzambe. You need to listen to God. Ekozala ata na prédication boye. It might be a preaching. Nzambe azopesa yo direction ya God problème is na yo. giving you a direction. Soki yo lobi amen, If you say pe amen, problème na yo keke ochange. it will bring a result. David ayoki ndenge Nzambe ayebisi. David Mosala heard Nzambe the ayebisi ye. Lord.
ayoki ne musala nzambe He alobaki heard the word of the Lord akei sikoyo and he went ake kosomba mabele to buy the land. kokoma na ndako ya mutu wana When he get to the place akuti ye mutu wana akamwaki and the man was astonished, lelo president aye kovisite ngai how can the majesty come to my lelo place? roi aye kovisite ngai ndenge The nini king at my place. seke nazali na problème What is happening around? bien aimé soki tovandi awa You know, as you are here, tomoni Ramaphosa akoti awa na basoda if the president come here, if he's bien aimé official, bamisusu bakokiba na cuisine kuna people might run away. mpo na nini Why? aye kosala nini awa Everybody want to know what is yo going David on. abimelaki ye wana And David came about, na signe ya respect and by respect, mutu wana akendai na mabolongo na he se knelt down. alobi seigneur oye kosala nini na He said, "Oh mpamba na ngai?" Majesty, what is happening?" ayebi ke naye kosomba mabele oyo He parti said, oyo "I come to buy the land mpo natonga altar so that I can build up an yoka altar." eloko David azoloka eza na verset na chapitre na kaka na chapitre totangaki tanga à partir ya verset 21 If you start for reading from verse 21, yoka David ndenge azoloba listen to what David said. naye kotonga altar I came out to build an altar mpo na nzambe na ngai for my God, mpo na likambo oyo ekweyeli biso for the epidemic esila to finish up. wana nde ezalaki solution That was the solution. mpo likambo wana To esila finish up the David problem, fallait atonga altar he had to build up an bien aimé dans le altar. Seigneur eza na makambo mosusu na vie Beloved, there are situations aussi obuka baaltar na bapriere you ever prayed about. siko soki obuki altar Now, when you build up an altar, soki obuki altar if you put down an altar, il faut build altar mosusu you need to build a new one. yango nzambe azoyebisa Gédéon This is why he told Gideon, kende obuka baaltar ya ba break down the altar of Baal otonga altar na ngai and build up my altar. bien aimé soki altar eza na kati na lopango na yo If there is an altar in your compound, yebaki altar wana nde ezodirige lopango na yo that means it's directing your house. David alobaki alingaki aeleve altar mpo aeleve nzambe He wanted to give glory to God. soki otomboli nzambe If you give glory to God, okoyeba soki aza nani you will see how he yango is. David akende kotombola nanu nzambe This is why he uplifts God. bien aimé eza na makambo misusu na vie There na are yo situations in your life. tu as beaucoup prié You've prayed a lot. osambeli osambi ezochange te You prayed, but nothing changed. bien aimé komi ntango ochange siko formule It is a time to kochange formule change the way you do. bien aimé omoni likambo ya altar ya baaltar oyo You know, when we are talking about the building altars, omoni bandeko na biso ya ngambo mosusu wana the people from the other side, soki bazokende koluka eloko when they go find something, bakendaka na eloko na maboko they go with something eza ata ndoki alingi abwakela yo maladi as even if they are bewitching you, akokende kaka na eloko na loboko they will go with something like an mpo offering na altar etumbeli wana batiaki wana to give as a sacrifice il faut aoffrir eloko and to offer. bien aimé yo mpe mpo na kolongola likambo wana And you also to take it out. il faut soki obuki altar wana When you tear down those zwa altars, eloko moko mpe tia wana you need to build up yours mpo vide ezalaka te so that you can David be akomprenaki redeemed. eloko moko David understood. toyebi ke na priere eloko ekolongwa In prayer you can do, mais il faut tosala eloko moko but there are situations soki nzambe ayoki solo ya parfum wana where you bring your offering, nzambe akoyoka mawa na God ngai will hear your cry. c'est ce que David avait fait This is what David did. bien aimé makambo misusu na minute There are oyo situations ekomi ntango totonga altar for you to build up an altar. David azoloba boye David said, mutu wana alobi lokola yo oye koluka he said, because you came for this, nakopesa yo ya pamba you can have it for free. David aboyi And David said no. bien aimé ezalaki esengo It was a joy. oye na mbongo na yo You bring your money poswa eloko epa mutu to buy, poswa lupango obe osomba ye lupango the land. ayebisi yo ke zwa ya And pamba they say you can have it for free. ayebisi parti wana He said for this lokola one, eza mpo na nzambe zwa ya because pamba you want to offer, I ekomi give it neti to yo you. olingi okabola lipamboli na ngai na ngai It is like you are taking away my blessing. ekomi yo olingi ozwa blessing na It ngai is like you are taking out my ngai nalingi blessing. nasomba mpo na I nzambe want to buy for yo God. olingi opesa Now ngai you are giving me te for oyo free. nzambe akopesa When God eleki oyo gives, yo okopesa ngai it's better tika nozwa mbongo I'll give you mpo na money ofrire mpa na nzambe na so ngai that I can offer to my eloko nini God. yo koofrire nzambe mpo na What can probleme you na yo offer to your God?
David akende kosomba lopango mpo na Nzambe. David went to buy the land for Po God maladi ekoyaki na ndako. because there was Ya an Israel. epidemic. There was epidemic in Israel. Elongwa. To take it out. Bien aimé, souffrir mingi na maladi. Maybe you've been suffering with your sickness. Ekomi tango otonga altar mpo But na it is maladi a time wana. for you to build up an altar. Tango yo olingi obela, When you are crying out, okorapele Nzambe na altar you will wana. remind God your altar. Okorapele Nzambe na You altar will wana. remind God what Eza you na have done. problème moko boye kangi bino na famille. There is a problem in your family. Bien aimé, batonga altar yo oyebi There te. is an altar Makambo crying out ezokende de génération en génération. against you after generation. Eza bato misusu babotama. There are people born. Omoi na famille bazalaka na mutu moko boye amelaka mingi. There is a situation. Opi baolobake aza neti noko na ye. They say he's like his uncle. Soki batali noko wana, When they look at the ezalaki na situation mutu moko boye azalaka neti ye. in the family, same Bien aimé, issue. eza na altar moko ya kwiti batiaki na famille. It's happening again and again, Po bato bakende liboso te. so that people can make Po na it start. kobuka eloko wana. To tear it down. Bien aimé, fo otonga lisusu altar ya Nzambe. There is a need to build an altar. Ekomi tango na yo sikoyo. It is your time. Bien aimé, osambeli mingi. You've been praying. Nayebi problème te oza nango na I famille na don't know yo. what is your issue. Nayebi te oyo yo olelaka tongo pokwa. Maybe you are crying out. Ekomi tango yo offrir It Nzambe. is a time of offering. David alobi boye. David says, Nakopesa jamais Nzambe na ngai. I won't offer my Eloko God eza na valeur te. something that Lelo nazo il faut napesa ye eloko. I want to Oyo give ekorepresente Nzambe. what the cost Po eloko ekwelaki bato. because people are dying Elongwa. and they want them to get healed. Po Nzambe alimbisaki David. And God forgave David. Tango David alelaki, When he cried Nzambe out, alimbisaki ye. God forgave him Yango apesaki ye direction. and he gave him the way Bien aimé, out. peut-être ya yo eyaka na masumu. Maybe it's your sin, Nzambe asi alimbisa yo. but God is Mais na pokwa forgiving you. lelo, But tonight, azopesa yo direction. He's giving you a way Po na out problème na yo, for your problem esila. to finish up. Azoloba na pokwa lelo, He's telling you, tongela ngai build up etumbeli an altar po so that problème na yo your problem elongwa. can have a solution. Bien aimé, place altar etongami. Where they build up an altar, Nde place altar wana ekobanda korenye. this is what will bring glory. Eza na ba famille misusu, Their family, eza altar ya maladie. they got a sickness Oyo issue. mona koko abela tension. That was the high blood pressure Papa abela tension. with the father, Bayaya bazobela tension. with everybody. Tina bana mutu akomi na 20 azobela tension. Even the children 20 Bien aimé, years soki old. otali yango bazoloba oh eza maladie héréditaire. When they look, they say it's a family issue. Bien aimé, Nzambe yako créer ndenge nini atia maladie ebelanda bino famille How mobile. can God give you a sickness? Ba misusu ezali sukali. There are people who got sugar. Oh biso tokufaka na diabete chez biso. We all die with diabetes. Temi bisamba kosala mutu ndenge nini? How can God Atia maladie oyo kobanda olanda de génération en a génération. sickness to kill everybody? Bien aimé, wana eza diable. This is the devil. Eza diable. This is the Siko devil. nakomi na tango But this is a yo time kata singa wana. for you to take a decision Singa wana to break ezali kobuka nano altar oyo batongaki na famille na bino. those chain and altars. Bamisusu bakanga bango na kozwa. There are people who got stuck. Bamisusu bakanga bango batia bango kindumba. There are people who got the spirit of Bamisusu prostitution. bakanga bango mabota. There are people who are barren. Mais ekomi tango Nzambe azoloba. But it is a time. Eza masumu bato misusu basalaki. There are sin of other people, Yango ekweli yo lelo. but you are paying the price. Pona kolonga na eloko To wana, take it out, il faut tonga altar. you need to build up an altar. La Bible nous dit The Bible says il y a plus de condamnation qui sont en Jésus-Christ. there Pour is ceux no qui sont en more Jésus-Christ. condemnation for those who are in Condamnation Jesus. ici là qui ndenge nini? How can you finish up? Yesu atongaki altar. The Lord has built up an altar. Yesu atongaki altar. He built up an altar Po alongola ba condamnation na to take biso. away our Makila condemnation. esopamaki He gave his blood po yo ozala libéré. for your freedom. Wa ezalaki par ya Nzambe. That was Par what na yo God osali can nini mpo na do. Nzambe? Now it is your turn. Qu'est-ce que toi tu vas faire pour Nzambe? What are you going Oyo to pe soki do atali boye so that when the alobi Lord ke, is ah, looking at you, na se na yoki esengo He can say, ya o mwana na ngai osala. they pays the price. is Bien aimé, paid. ça bien ko prier. Yes, it's good to pray. To priaka mingi to détruire misala. We pray. Mais eza na tango But there is a time sala oyo Nzambe ayebisi to do yo. what God is asking you to Misusu do. ekomi eza prière lisusu te. Sometimes it's no longer a Ekomi prayer. tango yo po sala sacrifice It mpo na is a Nzambe. time for you to Sacrifice wana ekobanda kolelela yo do chaque jour. an action. Yango wana azoloba lisusu. This is why I say, Amenez vos dîmes. bring
Bring your tithes, amenez vos actions de grâce your thanksgiving na kati na ndako na in ngai the house of God, eloko ezanga te so that nothing can lack. soki botyanga na test If you can test me, bokomona nga na kofungola you lola will see how I will open up the wana eza windows. na Malachie chapitre 3 verset 10 Malachi chapter 3:10. yoka oyo alobaka na 11 And in the verse 11, azoloba oyo nyonso ebande kobunga ekobunga te he said, whatever you have lost, you will take it back. bien aimé sacrifice oyo tosalaka epa nzambe When you ekangaka give a sacrifice to the soki Lord, oyo butu abande koyiba na butu if they were stealing soki from you, aye when they come, oyo yo otyaki what you put ekoganga epa ya nzambe it will cry out for you. ekoganga epa ya It nzambe will cry out for you. bien aimé dimi na ye ganga lelo na kombo na yesu Let your tithe speak on ofrande na ye your behalf. ganga lelo na kombo na Let yesu your offering mbongo cry yo out. ofutelaka loye na esika oyo eganga au nom de The jésus money you pay must eganga na cry kombo na out yesu in Jesus' bien name. aimé ekomi ntango nzambe akoma kose rapele na It biso is a time for God soki yo to otongaki altar if you build up an altar, priere apoko ya lelo let your prayer nalingi oyebisa nzambe akanisa ngai make God remember you. yebisa nzambe akanisa ngai Let God remember ntango you. david akende kotonga altar When David built up an altar, bien aimé problème wana ebimaki na israel the epidemic went out. na kombo na yesu problème nyonso ezotungisa yo Let lelo your problem go out. lokola yo ozwi décision As you are taking up a ya decision, kotonga altar asika na kati ya ndako na build yo up an altar. problème nyonso ebanda kotungisa yo Let your situation etelema na kombo na yesu come out. soki ezalaki maladi esili au nom de jésus If it's a soki sickness, ezalaki esili na kombo catch soki out. ezalaki stérilité ezolongwa na kombo na yesu Barrenness. parce que il y aura point de stérile na kati ya israel mpe na yesu There will be no barren in the Bien-aimé, ces family paroles. of God. ces paroles sont oui et amen What he said is yes and amen. ekomi ntango na yo sikoyo It is bien-aimé your time. nzambe alobi The Lord is saying, yo nde it's you. okoutilize liloba wana ndenge nini You will. How are you going to use the parce tool? qu'il y a quelque chose tu pries Because there is something ntongo pokwa you pray day and night. il y a aussi un temps pour pleurer But there is also a time to cry. il y a un temps aussi pour se réjouir There is also a time to bien-aimé nous rejoice. avons prié presque pendant toute l'année All year we've been praying. oyo ekomi année It is the oyo year, ekomi mois the month oyo oloba enough is enough that you can say enough. is nzambe enough. ntango nga nasali Yeah, my God, nalingi namona mpe loboko na I yo want to see your hand. ozoloba bieke mwa oyo This month, amwaki nasambelaka nzambe alokuta unless you are not a Nzambe living onga God, nasambelaka. my God, soki yo opesi ngai te if you don't show okolakisa nga up, signe ke ozosala I want to bien-aimé mpe see. okomona yango na kombo na You yesu will see. mpo nzambe asalaka na ta na ye Because me soki azomema yo place ya bien He got alakisaka his basigne time mpo apesa yo And you will courage show your courage. bien-aimé Beloved, ekomi ntango na yo ya koseme It is your time for you to do something. nzambe na ngai apambola biso May nyonso. God bless you. May God bless you.